Omona deya ke basi bacomprendre, eh, bango bazalaka na mare, tozalaka na mare, mais toyebaka scénario te. Po akobanda bo tocomprendre, mais okobaka na kati achange biso jeu. Donc yango mo tolobela te, totala kaka film ndenge eza wana, nde bino botala mosu nde totala yango a na Kinshasa. Bato baconsommer surprise sans modération. Bato na espace ya 24 heures, toa plus de 240 000 abonnés. C'est na espace ya 24 heures mpona kobeta 100 K, ezoloka mokie. Mais nakomprenaka eloko yango te. Na comprendre eloko moko, bato mosusu basabona, mais basala pour toutes te. Entourage, aza mal entouré. Aza mal entouré. Entourage moko oyo baza ba Ah, mal entouré. Ba anti-valeur, bale, tout ça. Mais tomonaki basali video na Baresi. Donc toyebi ke Baresi oyo lelo oyo azotouche bavaleur lokwa neti ya bapelvi, azotouche bavaleur lokwa ya bapeshanga, azotouche bavaleur bato oyo bazoya kofinga bacollègue na ye, bato bazoya kodivise théâtre. Mais tomona tout le temps bavideo na bango. Mais dans so toyebi ke ya bakanye bato wana, ayebi bango te. Ayebi bango, azalaka na bango. Preuve yango wana, so ayeba bango te, alinga alinga te na video na ye bakota, alinga alinga te, baza na bango, mais na video na ye bakota te. Et puis ntango abengisi bango, baya place oyo azali, naye te so baye combien, mpo nga amoneka motu moko. Pesa polémique ya bato ya mpe na mambo ebele wana, pesa polémique, tandis que tomonaki Sila uti ba bavoyage na ye, mais ayaki te envers papa na ye. Ye mpo na ye, ndenge aza bongo, asa abima ti ye, basi bafula ye déjà, basi basala ye esi abima. Mais nakobima, nakofulama nde afulama, arekontaka place auta. Ko ye lokwa abima mo, ndenge abima wana, akenda alokwa ndeke afumbwa. Atala rétroviseur te. Te, kakotela domaine no, parce que ere obandelaka mosala yango, ye azalaka te. Yo ye na pembeni aada Bellevie, yo ekosoutenir ye par rapport à bafilme na ye, mais okoyi obebiseli mosala na ye, topandi na baentourage na ye. Mais soki osala émission moko oyo asasike no, odéplace balangage, okolongola yaya. Nga nga mare alelisanga trop. Osala mpena ke non, film nini, histoire mpena nini, émission mpena ko otali mpena mbongo eke vers 100 $, défendre no ntina suka. Ngaa nazwa charge no ntina suka. Mwana mwasi ngo na solo mpona ntina ko président minia, président minia bane te kata. Nayebisaka garçon moko asalaka théâtre awa na Kinshasa awa, président ya bango azalaka neti mikie boye. Nalobaka na ye jour asalaka mosala, makambo ya président Mimi na Anse kokota te. E babande camarade na bango ozala te, e babandi mpe problème na bango, yo ozalaka te. Baza bavrai ami. Entre les amis, bato basola, babebanaka. Oyo yaya, yo okotano kaka boye mpo olakisa nini? Olingaka, olingaki 2 minutes makasi, okoti na makambo oyo oyebi motuna makolo nango te, oyebi motuna makolo nango te. Sikoyo nde basoli, sikoyo tosali ndeni? Bazalaka nde na théâtre, babanda na ye, ayebi makambo yango nde ezalaki. Ese ngai nazala ntango baarchive, babudget aa neti mikie boye, ata basengle wana boye na baa mikie mikie, bazalaka na maa muteke. Soki maa muteke ke boye boye boye, eza ya solo. Ebongo na yesu na ngai azalaka tete na bango. Ngai naza nanga mwana lobilobi ya président Caleb, naza nanga mwana lobilobi ya président V12. E babandaka kuna, basera kalakala, e bebe abetaka bakaro debut na bascénario, bazalaka. Ngai azalaka, oh, bazalaka te mama. Soki nde baza babili, ebima lisolo ya maso, lisolo ya Brazzaville, et puis ya Brazzaville mpe ya mungwa mpenza. Oh yaya, tala, otanga nanga kombo te. Mungu eza basi basi. Tozolakisa na bino kaka aki Peshanga, toko Peshanga nde mutu. Peshanga moto ayambi bango mwana poto déjà, yambi bango. Voilà, ayambi bango, babandi na entrée, bake na plat ba biloko tu wana. Eza richesse nani Esimta Somi. Mon président Anse Luzolo, merci mon président. Hey, navandaka, président abwakelanga bavideo, abileki nanga kota na chaîne. Président boye nazwi wapi ye? Anse Luzolo fantowas, nalinga to na ntina vie na nga, nalinga to na ntina. Voilà, mopesa mobutu oyebike devoir. Mais créer sous polémique, hein? Te yaya, tobanga su mutu te, balibre ya kotambola. Akabwana na bato oyo baosala communication ya mabe oyo ezosalir image na ye, mais azocontinue. C'est conseil nini okoloba par rapport ya mama? Bon, azocontinue parce que natali ye par rapport à écriture aa makasi te, po par rapport bafilme, elle n'est pas forte. Soki apport ya yaya te, akoka te. Sikoyo azaka na bato wana mpo makelele ya yaya yaya akomaka ayaya ah, yakanela nga pampamba ko papa naboyi ko oh. ah. Naboyi na ngai ayebi nanga te ah. Naboyi ko naboboya nanga makambo yakanela nga papa naboyi. Oh, na bayaya na batango nyonso akomi te sikoyo na théâtre na bafilme aza makasi te hmm. Même na dissertation toza na introduction, développement na conclusion, mais ovanda mpe na télévision oluka introduction filme wana eza te. Développement mpe développement kuta ekufi nde kao ebongo ozwa conclusion hmm. Mapapa hmm. Ko bango tu malgré nini dacosta na bana mibali bobo manyoka, parce que ntango bato oyo boyebi ke bobo na epai na bino akotila bino mbongo ntango obenga joue, mais kaka po avandi na isile ofinga ye, po avandi kaka na isile bobosani ke no akoti mama bino mbongo. Boye baa banani, ba quelle race bino? Bango finga bango subo. Bacommunicateur ye baa ba quelle race? Mais mikolo mpena sere na biso a mikolo ataka baculotte baji bamikuse, ça va, ça va mamsko. Ça va na ndeni? Toza na moi non, mouvement mopepe ekota par-ci par-là, esala ye mpe bien. Obotanga azobina te na culotte na ye na mwa polo na ye na dingo, akala susi alakisa biso makolo. Makiona makiona. Mwa susi mpela olakisa biso makolo. Makiona. Likama mipende, ikama mopende yo, ikama mopende ya nosa bebe te na nango bebe nosa te je sa mpe nango bango olakisa yango lelo wapo bamasirika kufa babarcelone mpe baki nango bapoto. Na amour, amour mpe azalaka nango i amour, amour aa nango. Et puis tunanga mpe nanga azalaka makasi Davina apwa Davina azalaka nango. Masirika alata coupe. Jemima Ibele, gros bébé de la presse. La journaliste qu'il faut. Roger les combattants confirme depuis 8000 km. C'est pas pareil, Jemima Ibele. Toujours. Mbula ndenge kotambola kaka awa na micro libre, oza libre, loba ndenge olingi kasi kofinga te, mpo Jemima Ibele alobi e awa eza masolo ya bato ya mayele 24 heures sur 24 heures. S'abonner na yo, okozwa bainformation ndenge esengeli. Mwana mama ya biso na bino, 24 heures ya information ya culture na biso kaka awa na micro libre epai ya Jemima Ibele. Ouais, mes chers internautes, bonjour, bonsoir. Bisika sur émission oyo et comme bino, émission oyo ezalaka toujours présentée na humble serviteur na bino Prince Luamba. Oyo kopesa na nkombo ya Paul Mukendi ya presse Aline mpo na mituna vraiment surtout nazala wana na nzela ya chaîne na bino bolingaka vraiment yango nayebisaka bino bainternaute oyo botalaka biso partout oyo bozalaka baabonné te, ntango botalaka bavideo fo bosabonne mpe bolike, bopartage, bokomate, bokonsome bavideo, eza façon ya kosoutenir biso. Merci na bainternaute mpe merci na baabonné oyo bomesana kolanda biso vraiment, oyo bozalaka fidèle na chaîne na bino, vraiment merci na bino vraiment. Émission lelo nazanga moko te, naza bongo na Jemima Ibele oyo tozwa matin ya kosola na ye par rapport ya baactualité. Nde toyebisaka bino baactualité obligeaka biso tozalaka tout temps sur le terrain. Vraiment yango tokozwa na temps ya kofanda na ye ya kosolola par rapport ya mambo eleka na internet, mambo ya peshanga oyo epelisi moto, mambo ebeleke ezongi, ekotisi bafatu miracle, ekotisi basoni, ekotisi baladichesse, ekotisi baanse, tozoyeba te nini ezoleka. Peshanga azalaki na Kinshasa, akei, azongi lisusu, asali kaka 5 jours, azongi lisusu poto, eke lisusu basali su video na duchesse, mambo eza ya opela. Nakosala commentaire ebele te, nakosala commentaire ana invité na nga. Merci na mama Belvi Kandila patrona vraiment na mosala ozosala makasi vraiment. Film na bino surprise ekotaki déjà, bolanda film na bino surprise, surprise bokozala jamais déçu. Après représentant mama Belvi ayeli biso surprise, abombeli biso nini na surprise wana, bokozala jamais déçu, bolanda surprise, makambo ya kitoko eza na kati ya surprise wana vraiment. Merci na bebe Chiko, mannequin ya monde. Ya longwane ya Château Rouge. Mpe merci na mama Louise Junior Nzambe ya ba mama na Allemagne. Mama na Priska Junior, soda mwindu kati na mindele. Mama na Priscille Junior américaine. Aza na États-Unis azotanga. Mama na Rabi, mama na Maurice, merci beaucoup na base ya Londres. Base ya Londres namona bongo la mama Shira mwasi, namona bongo mpe mama Claudine Bokatola, Nanouche Bongi, mama Véronica, mama José, mpe merci na mama Sakina la grande dame. Merci na bino tout, merci na Israël la référence dans la bon namona bongo PDG Malou Mavoka, Israël la référence PDG Malou Mavoka, eh ben espace oyo apesaka biso mpona kosalela bino mosala ba plateau kitoko vraiment. Merci. Ndalo baki naza na Jemima Ibele. Bonjour Jemima. Ouais, bonjour Prince Luamba. Noko ya Prince Luamba. Noko ya famille Libota. Bonjour bato bato tout la Jemima Ibele. Gros bébé de la presse, la fille troublante, la giga, Nicolas Kobenga maman bordure. Donc comment tu yanga hein? Gims pe. Eh madame Gims ngai oyo naza. Eh napesi mbote na ngai na ye moko la patrona. Poutine de l'écriture maman Kioma Kioma. Atiki écriture na défaut. Eza likambo ya devoir. Eh biso nde mosala. Tosalaki par rapport à représentant parce que artiste atalaka makambo ekoleka. C'est ça. Atalaki toa période électorale, nasala pe film par rapport à ça. Banani ba représenter biso na mboka. Na l'assemblée. Voilà. Mais dans bato ba représenter biso. Voilà, tobi bato bato botali, ba comprendre est-ce que Milo aza digne? Est-ce que JR aza digne? En tout cas, merci mingi na papa maman na biso Baby Conde la patrona. Au rata jamais. Voilà, la grande H, madame Balobi, la grande H, Sakina, la mbote no yango wana, la grande partie au talanga, place au talanga, et aussi maman Brigitte Nkoufi, mère à Londres, Azala Kisasa, awa la Kisasa na biso, voilà, et femme 4 fois boss, la mbote no yango wana. Bato bolinga Jemima Ibele, je suis là, famille Bota Mobimba, il y a Londres, il y a Australie, il y a Espagne, il y a partout, il y a Kuala Lumpur, il y a Haïti. Bilo tout la personne m'a mbote. Merci beaucoup. Mikolo yo na mekai ko ko kangisa suki mo bo na kanga ya ozonga zonga. Na comprendre que ba fan nanga ba adoptant. Ba fan nanga ba adoptant et surtout pe papa passe pe na makasi. Papa? Papa ouais. Oh, papa zalaka? Papa za. Papa pe asepeli na nga abi non zala boye elonge emonanaka boye kitoko ouais. Papa na biso Jean Boude Maembo motema maman Anas depuis Paris atindeli nga mbongo spécialement abi nakanga susu ya bongo. Papa Jean Boude. Ah, okay. Papa na Carla Divin na Paulina Maembo. Ok, c'est bien, Jemima Ibele, quand ndenge ezalaka papa Zali, papa Zalara. Jemima Ibele, surprise. C'est une surprise. Ngai surprise déjà ba ndopo sanga de akanda. Premier épisode déjà na siliki. Oyebi na siliki kwa nini? Parce que maman Milo azalaka na caractère na toi oyebi. Mongo. Ya kopondelaka bana na ye mwana mwasi. Eza na sens te? Na Dacosta. Donc mpona mama Milo lokola aza na niveau. Mwana mpe alingaka niveau. Parce que mwasi yango bakozwa nani? Ngolela. Obi Ngolela ti avandi boye ko asa hypocrisie eh. Avandi sikoyo to bapesi atie liboko boye. Après atie sikoyo Dacosta eza nga te. Mama abeli moto aluki yango. Nzoka nde hypocrite. Fi bana ebandi mabe. Ebandi mabe surprise. Abomeli biso ni mama Belvi, abomeli biso. Tokotala. Parce que toyebi surprise ezalaka agréable na désagréable. Tokotala surprise oyo na côté nini ekozala malamu, na côté nini ezala mabe. Topesa bango non te toloba ebele parce que bakomona d'ailleurs que basi ba comprendre, eh, bango bazalaka na mère. Tozalaka na mère, mais toyebaka scénario te. Toyebaka te. Bon, akobanda bo to comprendre, mais okobaka na kati a changer biso jeu. A changer jeu, c'est Eh, ça. donc, C'est yango très pas to- makasi na eloko wana. Eh, yango boye tolobela te, totala kaka film ndenge eza wana, nde bino botala mosusu nde totala yango awa na Kinshasa. C'est bato ba consommer surprise. Sans modération. Nde nalobaka bato, eh, na espace ya 24 heures, tu as plus de 240 000 abonnés. C'est un espace à 24 heures, pour nous mettre à 100 heures de l'heure qui est. Mais na comprenant le bango te, na comprenant le moko ba sous ba s'abonna, mais ba ça là pour toutes te. Pour que ba zora notification. Notification, c'est ça, ok. Yango senga soko s'abonner. Au fini, ça, La ba cloche, ça, ya ça pour toutes ya wana. notification, non? Et ça la noire. Soki esali noir, wana comprend que non, ata wana boulot ka tui Ekoti. ekoti. Ata na musala, mais Oclique no kaka, otie no kaka telefone pembeni, ezoleka nango kaka. Eza kaka façon ya kosoutenir artiste na bino oyo bolingaka. Partout place ozali, soki oza na terre, otala ngo na minute wana te. Ntango film ekoti, oclique kaka, ezoleka nango kaka, ezoleka nango. Parce que na poto mpe bazala problème na wifi te. Ah oui, bino bazala na problème te. 1 giga mpe ekoma mpe otala bavideo. Ah oui, c'est ça, partout, même na Kinshasa awa. Eh, partout. Partout ozali oyo na Kinshasa mpe bokoma kotala makasi. Bavoisine nango mpo batala yango somo somo. C'est ça, botala na bokonsome film wana Surprise. Toyebi te, toyebi te nini oyo Belvi Kandi abombeli biso na film Surprise. Surprise eza film moko kitoko, eza kitoko. Tomona makambo, basurprise ekosalema na film wana. Vraiment, bosabonner, bolike, bocommenter, bopartager na Belvi Kandi. Bozala jamais déçus, po ye moko aza na poutine ya écriture, okapi de l'écriture. Vraiment, tokeka par rapport ndenge makambo yango ezokende kaka, actualité ezobouge biso. Peshanga ayaki Kinshasa, akutaki na papa na ye, président Lombe, akutaki mpe na bacollègue na ye ya groupe Simba. Esalaki ndeni komona video ya ndenge wana? Ursule Peshanga alakisaka biso kaka ke ata aza na ye Ursule, papa na ye eza Elombe. Azalaka toujours na respect ya géniteur na ye, c'est-à-dire moto abimisi ye na art, c'est-à-dire moto asali, azwi potier te, abandi opesa yango forme mpo lelo azala Ursule Peshanga Black Clan Mobutu, c'est papa Elombe. Donc atali ke nazwi nanga visa 5 ans, nakomi kovanda nanga, nazela ti mpe nini, nazela mpe ti mpe nini, le 25 mpe leka, mais nabeta yango mwa chaud kaka mpona sensibiliser bato par rapport ya campagne ya pere mwana botosi aliaka ebele. Acte wana elakisi acte combien apportaka papa nde na motema. Na bacollègue na ye ya groupe Simba. Azalaka. Et puis eloko moko esepesanga na Ursule, maka aza na ye mupesha, mais soki aye, alongolaka mpena ati teni, arépété, amisaka teke na grande. Parce que eloko wana mpe pesa polémique ya bato ya mpe na makambo ebele. Eloko wana pesa polémique, tandis que tomonaki Sila uti ba bavoyage na ye, mais ayaki te envers papa na ye. Ye mpo na ye, ndenge aza bongo, asa abima ti ye, basi bafula ye déjà, basi basala ye esi abima. Mais nakobima, nakofulama nde afulama, arekontaka place auta. Sikoyo ye lokola abima mo, ndenge abima wana, akenda alokola ndeke, apumbwa. Atala rétroviseur. Atala te. Ye place auta ayebi te. Ye azomona kaka oyo aza sikoyo, naza boye, mais place basala ye po abima ndenge azala wana lelo, bato bayeba ye, bakoma koyembele boye, ayebaka papa na ye te. Yango moni aosala po amata, mais eyebende kaka ese oyebake no oyo tozalaka mekana, oyo toyane sikoyo eza ye te. Ozitike no aokita o ndenge so batindi, baokanisa nini? Te, baokanisa bamata. Te, amata te. Parce que bacommunicateur ne bayebi ka bamata. Te, bamata te. Tu sais quoi, place oyo bato baza trop ya bainjure, ematisaka te, au contraire ekitisaka, operdre na valeur na yo. Sikoyo omona comme si ah, eya nango réseaux sociaux, nakoki koloba te, mais réseaux sociaux koloba te, ozalaka mpe na bato yango ti. Mais tolo baentourage ezaka na baantivaleur oyo baza entouré, baza entouré na ye, baza baantivaleur, bato baye Entourage na ye, baye kodiffuser théâtre. Entourage na ye baantivaleur, entourage na ye bainsensé, entourage na ye balâche, entourage na ye bafille ya mungwa, entourage na ye bagarçon ya nsima, entourage na ye bato ya mabe. Donc aza entouré na bato ya malamu te. Omoni epai na ye, soki aza kaka na bato ya bien, baaka de moko aza femme mariée déjà. Mpo na yango nakotanga nanga kaka kombo Malika ti. Nani? Aza entouré, Malika aza entouré na moto ya malamu kuna, kaka Malika mania. Les restes bapourri, omona oloba te, bapourri. Malemu na ndeni abeta babordure te. Tata abetaka babordure, akobeta babordure parce que aliaka, mais azalaka na bagage te. Akosala analyse intellectuelle. Yo moni mpasi afinga bêtise, yo moni mpasi afingake non, nani oyo aza ya mayele, yo monaka sala ya zoba zoba ya mayele te. Ah Nzambe! Donc mpo na nga, soki nabiki natia mwa mutu moko boye oyo arefusaka mwa bien, natia ye par rapport à la fille ya kunki oyo, fille oyo ndenge navandi mpena boye, nazongi. Yaya wana devoir fo zonga boye. Nakosala mutu boye. Omoni na te nazongi mais okosala yango te pourquoi malformation siko azwaka mabe nde wana alati yango mama ya biso oyo mama ya biso nde aza aza sans défaut sans tache ana besoin bbl te ana besoin chirurgie te ana besoin eloko te donc nzambe atala ye mpena nzambe mpena azwela ye tahe osala ye po ye te donc bazwaka mabe na bango basoto na bango bazwi balati yango mama na biso mama na nga soki kilote olongo esimba donc aye mpena boye ko pan pan na makolo mpena pan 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 evimi mama na nga teke non pan aye boye pan akiti boye non po tosalaka la part de chose ntango bofingaka bato bolake non to tofinga moto ese moto tofinga wana tofingaka na soni te aleki mpenza hmm. Ntango olobi likambo ya entourage aza mal entouré aza mal entourage moko oyo baza ba mal entouré ba anti valeur bale tout ça eh. Mais tomonaki basali video na baresi nayese toyebi ke baresi oyo lelo oyo azotouche bavaleur lokola neti ya bapelvi azotouche bavaleur lokola ya bapeshanga azotouche bavaleur bato oyo bazoya kofinga bacollègue na ye bato bazoya kodivise théâtre mais tomona tout le temps bavideo na bango mais dans so toyebi ke ya bakaya bato wana ayebi bango te ayebi bango azalaka na bango preuve yango wana soki ayeba bango te alinga alinga te na video na ye bakota hmm. alinga alinga te baza na bango mais na video na ye bakota te epuis ntango abengisi bango baya place oyo azali naye te so baye combien mpo nga amoneka motu moko ah. Seke makambo alobaka ayokaka ayebi ah. ayebi ke wana défenseur na nga akotela nga ah. mais alongolisa bango bavideo te alongolisa te parfois différence moko eza awa natuna mpe mpo kovodo basali mpe baémission oyo balongolisi yo video balongolisi yo video eza kaka kovodo te na rappele bato ngai kutu namona nde boye olongola bavideo mpe nalongolaka bavideo c'est batadi omona balongolaka bavideo bayams biso presque toi tolongolaka bavideo mais sikoyo ezalaka exemple moko boye oyo bellevie apesaka eza mwa question alakisa na bato ke non nasepelaka na te ke kotouche mpe bandeko wana balongolaka alongosaka biso bavideo mais tandis ke kuna tomonaka place balongolaka bavideo te Bellevue nous montre toujours qu'il y a sa valeur. Okay. Pembeni na ye, tu dois être une valeur. Okay. C'est-à-dire, ntango osala baémission na yo etake analyste sala yango normal okay. epekisi yo te sujet moko eye na internet oloba yango parce que oza presse mm. akoki koya te kakotela domaine no parce que ere obandelaka mosala yango mm. ye azalaka te yo ye na pembeni aada bellevue okay. yo ekosoutenir ye par rapport ya bafilme na ye okay. mais okoki obebiseli mosala na ye to panzi na baentourage na ye okay. soki osali émission moko oyo asanti ke non odeplace balangage okolongola okay. yaya mm. nga nga mère alelisa nga trop otala mpena ke non film nini histoire mpena nini émission mpena ko otala mpena mbongo eke vers 100 dollar yaya olongoli neti kaka nakufa mpo nini mère alandela nga meme na titre alandela nga meme na miniature alandela nga nyonso mpo ayebi ke non jemima oyo moko azalaka na nga mais ntango bamona biloko bamona nika nga mina otinda ko ba biloko ya bongo ole eteya maa muteke eteya te te au contraire maa muteke au contraire ye esepe muteke bateke umbu te ah, bato bazala maboko makasi bakabaka na mwa difficulté ah, euh. bato baka baingrat eya mwa mwasi te natika baingrat ah, natia en général baingrat baingrat bato oyo basololaka bien te bato oyo bazalaka mwa bahypocrite mpo eh, awa mpena na bino ezongisa bino oyo tu bino bosalaki e epuis ngai nde na bino osala mpena plaisir na motu te ke nasepelisa yo hmm. nabetelo maboko hmm. te naye mpena koloba hmm, eh, mpo bocomprendre te babeti batouche babordi mo boye awa ya bien te ke oyo ndenge aza bongo mopese ndenge aza bongo nanani oyo baa bafi ya mungwa mungwa ça veut dire quoi obozo ba vile wese bato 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 na ba fatu na ba nani eh, nani na ba miracle na ba sonia na ba sonia oh ba vie na bino boye tango bato comment très bien eh tobeta lisolo ya Brazzaville ah. yango na banga ndeka ya leta ah. mokolo obeta makambo Brazzaville fo zala libanda mboka oyo ah. mpo na ba preuve oh naza na ba preuve mokolo obeta yango seke na libanda naza mpenza libanda ya Brazzaville eh, naa na matière ya Brazzaville ya bio c'est moto atala biso ayebi deya eh. Brazzaville yango nde baza bamiyebi lisolo ya masolo lisolo ya Brazzaville epuis ya Brazzaville mpe ya mungwa mpenza Oh yaya, tika notanga nanga kombo te. Eza basi basi. Tozolakisa na bino kaka Belvi Kandi ye acceptaka buzoba te, alongolisaka bavideo. Bino mpe bozwa exemple wana, po tomonaka bato bafanda na plateau bazobeta babordi mpo na babelvi, mpo na bapeshanga, mpo na baartiste, mais balongolisaka bango bavideo te. Bolongolisaka bango bavideo te, elingi eloba ke bino nde bopermetaka bango basala babuzoba wana. Tomonaka bango basalaka bavideo na bino. Il faut totika biloko wana, the best musique, faut totika biloko wana. Tomoni Peshanga ye asali 5 jours, azongi la richesse. Moto abordi aye lisusu. Mobutu. Moto abordi aye lisusu. Tomoni Anse Luzolo. Nayebisa ye bango. Motu moko atuninga, oh, Anse Luzolo na Igor 2000 basolola, basolola déjà. Nabi boye, kotala na osimba bango kala mite na osepesa motu moko ayoka bien. Nayebisa bango ke isili azalaki na problème ya visa te. Omoni makambo ya voyage ezalaka mystique wana. Mbongo no osali badémarche, oko place moko bekale. Batina mpe bandeko mosusu poto. Oh, namoni nani mikobi kuna bazalaki na eleki na ye, azalaki na mobali oyo ye isili atinda. Atinda poto boye mo. Atinda mibale na poto, azangaki moyen te koba meme lokola kole boya bino memaki ye wapi. Bobengi international, esi akomaki na Haïti. Ah bon? Oyo naza international, akomaki na na Kuala Lumpur, akomaki na Casablanca. Poso mpo ozala interview, mpo touche bacouche nyonso na sisi na tous les soki Afrique ezalaka na combien de nini, faut tambola 5 continent na beto yokola. Oza international, oza oza tour du monde, oza tour du monde te. Ah bon? Obosa makambo mo bonde comme si bato baokumisa bino, tout ça. Tala, omoni bato asesaka baya na kokanga na makambo na otozonga no na bacahier de charge nani to bana kosala no chapeau na fe mpe na cahier de charge na ngai mpe na koti mpe na chaîne mpe na travaille na chaîne mpo namoni YouTube ekomi mwa mélange mwa trop. Isi ezalaki na problème na te. Isi nde alobi osaka na 5 ans oyo bokamwa bosi bomona azongi mpena vendredi, alali na Congo samedi, alali dimanche, lundi azongi poto, alali sur mardi, mercredi, jeudi azongi. Tala mupesa na semaine moko abeta poto ata trois fois. Bozela asoki naa na problème ya billet te, naa problème eloko te. Ozo comprendre? Sikoyo eloko nasepeli na disha mpe balobi mpo na ye, mpo na isi ye akokufa na ye. Alobi bapesha love, biso bapesha, ami pesha love. Biso bapesha, ye akomi na ye pesha. Love, pesha love, pesha love. Andimi na ye, abi nakomi pesha love. Et puis alobi biso abi nde eza bongo mpo na lola ye aotikela ici place na ye akota, ye akoti nde na lifelo. Isi ya oseke no te okota lola bi te, ngai na otikeli yo na ngai, yo moi place na ngai lola, yo zwa yo na odefendre na otina suka, ngai nazwa charge no tina suka. Mwana mwasi ngo na solo mpo na tina suka ko président minya, président minya bane te kata. Nayebisaka garçon moko asalaka théâtre awa na Kinshasa awa, président bango azalaka neti mikie boye. Nalobaka na ye jour asalaka mosala, makambo ya président Mimi na Anse kokota te. E babande camarade na bango ozala te, e babandi mpe problème na bango yo ozalaka te. Baza bavrai ami. Entre les amis, bato basola, babebanaka. Oyo yaya yo okotano kaka boye mpo olakisa nini? Tolingaka olingaki 2 minutes makasi, okoti na makambo oyo oyebi motuna makolo nango te, oyebi motuna makolo nango te. Sikoyo nde basoli, sikoyo tosali ndeni nde basoli boyeyoki comment? Amoni Anse mpe anga déplace, atikele téléphone nga na ye, zwa image, zwa image nga na osalela omo. Bamela soki whisky, babetela tinti, babeteli whisky pa. Na bafrère na biso Beauté Image azali wana. Félicitation à Beauté Image. Na biso Beauté Image. Koko mama Koko Coquette pour notre bébé, pour notre bébé. Bientôt mpe Coquette, ok, ok, photo kalanta, ok, na photo ozo comprendre. Donc e namoni bango nabi hey, l'amour est plus fort que la haine. Tour ya liboso bango bayambaki Peshanga, tour oyo Peshanga nde mutu. Peshanga moto ayambi bango na restaurant, voilà, ayambi bango, babandi na entrée, bakei na plat, donc biloko tu wana eza richesse nani ici tasomi. Mon président Anse Luzolo, merci mon président. Hey, navandaka, président abwakelanga bavideo, abileki nanga kota na chaîne. Président boye nazwi wapi? Anse Luzolo fantowas, nalingako na ntina vie na nga, nalingako na ntina. Voilà, mupesha mobutu toyebi ke devoir. Mais créer sous polémique hein. Te yaya, tobanga su mutu te. Ba libre ya kotambola, ba libre ya kolia na mupesha, ba libre ya kosala makambo mupesha, babanga neti Mais nani. ce problème ezouta Babanga neti nani, baza banani mpe. Tomona duchesse hein. Oh, boza banani yango babanga bino, boza banani. Bakutana pe hein. Na ba te duchesse akendaki kuna na mwana ye mpe aye na ndenge nini, ezalaka oyo aye oyo aye, mais babenganaka te, basala baplanifie rencontre moko ensemble. Baplanifie rencontre te. Rancune euta wapi duchesse na Sila par rapport yebi te vidéo moko basalaka na TikTok live. Ba vérité. Ezalaki vérité? Ba vérité ya duchesse nde eswaka makasi. C'est yango rancune place euta na ba Te bango kuna balingaka vérité te. Bango soki bango vérité esui bango. Selon oyo duchesse alobaka na vidéo wana ya TikTok na live. Kasi ezalaki vérité. Soki Ngolo alobi na nini oyo ke Ngando aza malade na mai, na mendimela ye. Oh, bazalaka nde bazalaka nde na théâtre babanda na ye ayebi makambo yango nde ezalaka. Est-ce que nga nazala? Ntango ba archive ya duchesse aa neti mikie boye, atala single wana boye na ba mikie mikie. Bazalaka na Mama Muteke. Soki Mama Muteke ke boye boye boye, eza ya solo. Ebongo na yesu na nga ezalaka théâtre na bango. Nga naza nanga mwana lobi lobi ya président Caleb. Naza nanga mwana lobi lobi ya président V12. E babandaka kuna basera kala kala. E bebe abeta bango ba carreau début na ba na ba na ba ligne ba scénario. Bazalaka nga azalaka. Oh, bazalaka te maman, soki papa. Ok, bien, Azalaka te. Tozo continuer mais tomoni absence ya Fatou Miracle na Taozala. na Sonia. Taozala. Eza kobanga eza kobanga nkolo bamemisi bango. Est-ce que Fatou Miracle Fatou Miracle azala patrona? Oyebaka? Yo toloba. Nga manga Fatou Miracle asati nyanga ya code déjà porta photo. Vrai montant. Eh, merci ya Sonia. Ya Evoloko. Merci bébé. Nazwe mwa western nanga esala nga mwana. Mwasi alongo lokola Sonia koma ndenge nini di. Aforce koluka basete, aforce beauté te naturel a tourner. Ya longola make-up tokima yo. Longola make-up to plakata. Oh, sala film sans make-up to tout wana koko. Ayaki ko se justifier comment ayaki ko se justifier comment par rapport ya ba sortie médiatique ya bato babayi ke Sonia ayaki na cas ya moyibi, ayaki moyibi te, ayaki bobenga ni mbongo intérêt, bino benga ngo ni. Lambert de Paris. Lambert de Paris baka nini? Lambert de Paris baka nini? Biso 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 tobenga yango ikotama. Biso ba mbongo tobenga yango ikotama. Ikotama ya ndeni na peso $100 po tosanga 150. Po par rapport à ba temps Sonia, na ba temps ya fille wana ça ne collait pas. Alors tango esali ke Sonia aya kopesa mbongo nzoka nde fille yango déjà abengi bato oh ayibi nga moyibi moyibi po na kosali nde bango bandi kofilme Sonia. Bakala kote ezongi bongo seke mutu moko kuna aza abampuku nde apesaki bango matière ke bobete bobete bo mais elongoli Sonia na eloko moko te po ayiba te ayiba te. Vraiment bien, tozo continuer mission na biso sikoyo toloba lelo oyo ke eza bacook oyo bazokabola théâtre lelo oyo tomona ke lelo oyo ndeko na biso Sila na bandeko na théâtre bacook ba entourage na ye bafani na ye bazokabola bango na bato ya théâtre po lelo atika na banani atikala na bato te et puis ye moko acomprendre te ke akokabola na bato. Atala temps na ye na 2024, atala temps na ye na 2025, aomonaka ozala lisusu te osila lokola mungwa na bilei parce que aotika ba espace moko akoki kotika te. Aza entouré na bato ya malamu te, bafille ya tioko, aza entouré na bafille ya cancer, aza entouré na bato oyo mitu na bango edoka, aza entouré na bato oyo ça ne va pas, leur tête ne fonctionne pas bien. Ata bande de l'école bavanda te, tu vois? Est-ce que tu comprends? Eh, ba occasion ya YouTube, merci YouTube, eh, moko abandi koloba na YouTube bateka ka zonga la bande de l'école, mais non, il y a pas photo, il y a pas match. Sikoyo nga naloba yango boye, c'est pas tous les abakouk baza ba insensés, hein, hein. Il y a des abakouk oyo baza ba intellectuels, baza baza ba responsable oyo pena kena aza salarié, madame, monsieur, ba grande personnalité. Sikoyo ba oyo baza wana eza bana ba abakwiti, bato oyo mitu edoka, bato oyo baya pembeni ya Sila oyo tifuna ntanga kombo baya mpo bango baya kosuni Sila, bato baya pembeni ya Sila non seulement pa bapousse likolo pa bende babakwiti te, bato basalelaka ye bacommunication, baza bacommunicateur na ye, baya pa bende ye nde akwea na se ntango baofinga bato nyonso, okabole na bato nyonso, omoi bato baokumisa lelo mpo baomona bango bavandi na bato na isi te, okomonaka basolo te na isi bofinga ye, talaka bango nde baza wana. Soki mutu alekani na bobenge na filme na bango, Aleki apesi mama mpala bakomi koposte. Bomo ndeni ndenge ayaki kojoue, bomo ndeni nayaki kojoue. Non. Et puis ndeko na ngai mobali pour ton information natanga kombo te mais na comprendre que yo oza traître. Il faut tobenga yo pembe na Belgique. Oza à l'aise. Oza vrai hypocrite. Oza à l'aise non non. Wana olingi osala sikoyo nini ke ngai nazala na ngai bien na bato nyonso. Yaya, moto azalaka bien na mama na ngai te na ozala pembeni ne te. Amiyebi. Moto azalaka bien na mama na ngai te tuka na ozala pembeni ne te. Eh, ata na cadre ya mosala. Eh, wana mama na nga, mais banguna na kovanda na bango te. Tosala nde ezalaki trahison. Wana otrahiraki. Eh. Sarina osala émission? Nakokota domaine wana te yaya. Yebisanga te na YouTube. Te, eh ya besi ko kobeta ngo. Yebisanga te, nabimisa te. Okobimisa te, toyebani papa. Na jure nabimisa te. O jure? Nabimisa te. Na wanga na wanga na ngai. Nabimisa te. Nayoki nanga te, nayoki nanga te, olongaki kaka mopepe na litoi, nayoki nanga te. Docteur eloko bote po yo oloba te bani. Nayoki kaka mopepe na litoi vraiment merci. Tozo conseiller biso na biso vraiment eloko oyo ezo déranger bato ya makambo nyonso lelo ndenge ezokoma na internet par rapport ya diffusion na bato ya théâtre mpe en plus par rapport ya ndeko na biso azo ko réagir te envers bato na ye, bato bazoloba na ye akabwana na bato oyo baosala communication ya mabe oyo ezosalir image na ye, mais azo continuer. C'est conseil nini okoloba par rapport ya mama? Bon, azo continuer parce que natali ye par rapport à écriture a makasi te, po par rapport ba film elle n'est pas forte. Soki apport ya yaya te akoka te. Sikoyo azaka na bato wana mpo makelele ya yaya yayo akomaka yaya yakanela nga pampamba ko papa naboyi ko naboyi na ngai ayebi nanga te, naboyi ko naboboya nanga makambo yakanela nga papa naboyi te papa. Te, omoni moto otaki komona wana yaya na ngai, naoloba ye te, na bayaya na bayaya nabatangonakomi te. Sikoyo na théâtre na bafilme aza makasi te, même na dissertation toza na introduction, développement na conclusion, mais ovanda mpe na télévision oluka introduction film wana eza te, développement mpe développement kuta ekufi nde kao ebongo ozwa conclusion mapapa. Ko bango tu malgré bakendaka boye, batalaka misu kaka na gauche, batalaka misu kaka na droite, o comprendre? Eh, batalaka kaka misu kaka na bengo na misu na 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 gauche, o comprendre? Batalaka mpe misu kaka, batalaka mpe kaka na nini babengo na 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 bengo na gauche. Oh, il faut bo comprendre eloko moko, force na ye eza bato ya mafinga. Force na ye ezali bato oyo bayaka na boye babanda kofinga baninga na esa. Sikoyo force te, basala makelele mo makelele mo ya kitiakatiaka lingomba. Rien de bon, rien de bon. Namona motu babenga nanga Jemima, oyebi ke nazalaki na cas oyo, mais nakoma otala film yango, nazo comprendre nanga esu te yango nayeka na cas oyo. Ngabi, chez nous c'est la qualité, chez nous c'est l'excellence, c'est chez nous, chez nous c'est la distinction, chez nous c'est le travail. Oh. Hey, chez nous, on ne force pas. C'est-à-dire, on a l'art dans le sang. On a l'écriture avec des vues. Déception, c'est pas des vues. Ici, on dirige, on gère, et puis on contrôle. Ici, on le va. On a place sur le côté ma Bevi à Kanga. Donc, jusque-là, la concurrence de Bevi n'est pas encore née. On même tout le monde a commencé, mais moi qui tôt, Fanny Massoud. Tu as dans l'écriture, oui. Eh. À part, il y a tout ma papa. Oh, na bana mibali, papa nanga V12. Papa nanga V12, na bana mibali. Papa nanga V12. Na bana mibali deko nini da Costa. Na bana mibali bobo manoka. Parce que ntango bato oyo boyebi ke bobo na na epai na bino akotila bino mbongo ntango obenga jouer. Mais kaka po avandi na ici, ofinga ye. Po avandi kaka na ici. Bobosani ke no akoti mama bino mbongo. Boye ba banani, ba quelle race bino? Bango finga bango subo. Ba communicateur ye, ba ba quelle race? Ba ba quelle race? Donc bino ti moto avandaka na ye kaka azaka monguna. Ba balekechu. Nani? Ba ba resi, ba ba communicateur na ye. Neti Barezi leki na ngai. Yazaka au milieu du village. Azala suko mo. Eh wana leki na ngai. Non bango benge so tonton ba ba. Nalinga tala ngai nalinga ko ba ba po aza leki na ngai penza. Pona ndenge alobi. Oza na video na. Tolongoli te video ezali. Oza na video na ye? Video eza mais na publie yango te wana wana leki na ngai. Wana leki na ngai nakosala mabe te mpe na olinga mpe moto asala yango te. Parce que totala lobi. Ezalaki bango mais babimisa video. Est-ce que bango bango babimisa po bango bango babimisa video. Baza ba immoral. Baza ba immoral. Mais ngai nde naboye na matete na ngai nayebi ke bongo na mais natalaka yango natalaka yango chaque jour. Eh ya mpe nalembaki. Ngai Excuse nga na video ngo na botindela nga boboya otindela te esi otindi to opublie te botindela nga naza na video ngo tala toza nango kolakisa nga mpe bolakisa nga te natali mpe na video boye nabi eh yaya alembaki yaya alembi eh yaya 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 oronfle mais mutu bazalaki neti ala respect na ye ala respect ya mutu azalaki na ye mpe aloba ye bongo poso ye te moso obima ye daa kala me ngai mpe na lite façon nabondeli kovo d'or façon nabondeli yams. Ah bon? Babimisa façon nabondeli kovo d'or, façon nabondeli yams, façon nabondeli janvier. Janvier pardon. Oh, toza nango. Tolongo pene ya face pena ya longi pena ya mutu pene emonana pena ke ye. Sikoyo très fatigué. Sikoyo basali da alembi sikoyo. Wana omona nde moko bawusa te oh bango na bango. Bango na bango papa papa. Balembi bango ba sikoyo mutu baza na ye. A pena mutu ya ya buzoba te en fait. Ah, okay. Parce que publier ye pa oza sali. Okay. Yango sikoyo na respect ya mutu wana nde to garder. Mais soki totali ba makambo eleka na internet, on peut aussi publier. Mais ngai nalobi kaka wana te wana leki na nga. Pourquoi pas na tele par rapport que arofanda pa kangi munoko na ye mais azoyaka na ba bordi pourquoi? Aza youtubeur aliaka na sima mama mama YouTube studio te yaya. Sikoyo baka molela sima ya Mobutu. Oyeba Mobutu asala mboko te. Mobutu asala minene na mboko, sikoyo olela koma Mobutu. Eh, on ne calcule personne. On ne calcule personne. Ici chez nous, c'est le travail. Oh. To sala musala, on ne calcule personne. Et puis yo, mitalaka bien, oh kita. Oh kita. Mais obike, obike même kolo pena sœur na biso a mikolo ataka ba kilote ba jiba mikuse, ça va hein? Ça va. Mamsko. Ça va ndeni. Tu vas na moi non? Pourquoi mon pépé kota par-ci par-là? Et ça l'est bien. Obotanga azobina te na kilote na ye na mwa polo na ye na ngo akala susi alakisa biso makolo wana makiona makiona mwa susi mpe lango biso makolo makiona likama mipende likama mupende yo likama mupende ya nosa bebe te na nango bebe nosa te je sa bebe mipende yango bomo olakisa yango lelo wapo bamasiri kufa ba Barcelone mpe bakina yango bapoto na amour amour mpe azalaka nango i amour amour aa nango et puis tunanga mpe nanga azalaka makasi Davina apwa Davina azalaka nango masiri alata coupe yo olata yo bomba bomba makolo no oluka nini? Papier mouchoir ekwei déjà. Obeti lo mobo makasi papier mouchoir nde ekwei. Pour masiri kapena azalaki nango pe ya son âme. Mabele mela mabele mema. Papier mouchoir. Alabasa masirika. Amour pe azalaka nango amour. Amour akenda ba na Turquie. Amour Barcelone. Bokende ba film major, botala Bevi tango alata bilo ya mike. Bokende ti. Na film major, botala nde Bevi alata bilo ya mike. Oyo na film major na CD. Na répète. So, akomi responsable. Non, leader. Leader. Tu vois, tu sais. Mère de famille, tout ça. Voilà, bon. Même si on a la charge, moi, la cima, tu sens la responsabilité qui pèse sur toi. Au contrôle même la tenue, na yo. On a la souci, on a la gêne. Ah oui. On a on garde ka âge na wana. Nanya ole ba bongo j'ai mai bele. Gros bele ya presse congolais. Tata libandi soin, na linga solo boye répondre nga. Au moins na kitio na niveau C hein. Donc na ye na beti ba bodi oyo sala émission. Tata libandi soin pembe wana. Et avanda. Ko ba bisa ba bina nga na groupe na so ko tourner théâtre so e ba noko bengo na rôle ba sécurité. Oya ka na gilet mo olataka gilet. Olataka gilet mo boye wana. Ko so komi wana bilamba sécurité ba zwela aussi. Baluka service moko ya sécurité bazwi bilamba tenue ya sécurité bapesi yo. Donc yo ozalaka na elamba olata te. Kosonga lobi makambo na nga bakoka répondre nga te. Yo yo belanga kelo heure oyo nga na koma bilamba ya elamba yo. Nakobata. Yo benga Obenga nga aveugle yo, mbeli na nga pekisa nga na répondre mais chérie excuse moi. Ta libandi soin nyama. Mibali tout basi yo na ozwa o tata ya niongo je ne te crois pas. Eh. Donc papa oloba na. Na moni ya libandi soin oh oh. Non non. Zuma. Ya ah. Nga so ba yams. Zuma. Nani? Na ba na Zuma. Tomokoma na suka ya émission. Faut evita ngai ntango ovanda bongo mwana na aveugle wana aza kome bila. Faut evita ngai yo chroniqueuse no yambanga afutanga mbongo ngai na star no eh. Tanga na viso ngai na yamba o. Ngai na star no keba. Obama mo e mélange biso ngai na star na o. Nga pe na star na yo. Faut chroniqueuse no afutanga mbongo pona yamba ye. Ayambanga. Okomi na kanda. Oh keba. Je mokomi na kanda pardon. Na responsable nde bonga be na bato na bokola sikoyo. Na bato na koboka pona tanga communauté mama ayeba ndo singanga po ani. Nga tanga communauté. Et puis nga sala émission nga na calculer kita. Na vola bodo calculer yo. Nga na calculer ye, nga na calculer ye. Aza nani? Aza nani na prédote pa ma prédote pa olati mwa bato bala bala kala prédote. Obengisa bato ba comédie ya solo neti ba bobo ba Pierrot bato oyo baopese abengisa ba star baya te na feti na ye pasole bayebi yo te ojouer role nya ba role ya ba sécurité. Ah! Eyaka moto asima te. Na babeta sécurité. Eyaka moto asima te yango bayaki te. Hein? Alobaki eyaka moto asima te yango bayaki te. Eza complexe. Taka ba bobengisa moninga na fete no bayaki. Taka ndeko ndenge abengisaki. Taka le président Geso Spo na kota. Dakota kota elengi yango yango wana. Ba Omari ba Pierrot. Oteke ba Serge ba Alain ba Roger Lombe. Otele pena que non, je suis star. Na bengisi bato ba fete. Mupesa aya fete na yo. Ursi Mobutu. Mais aya fete na yo. Sia! Isila ya fete na yo. Otiki na o considérer ce que bensa isisa isila oya. Te abesa ma mutekela bona fete ni ma mutekela oya te. Po a considérer comédien te. Na théâtre kuna simbi te oyemba ya moko. Na théâtre simbi te mama oye na oye na oye na eloko ni. Ah! Na nga yebi. To classer ba artiste comédien to tia ye. To tia la liste ba comédien. Taba to tia. Te to tia la liste ba comédien to tia. Aza artiste monene na mboka. Te classé ba comédien totie mwa mbalo. Quand même respect, aza artiste monene na mboka oyo. Aza pe chroniqueur monene na mboka. Ah ah quand même respect. Ah quand même respect. Nga kuna tanga mutenga tika musala oyo na papier nango yaza yango nini? C'est bien tourner la soupe. Omoni c'est ça, c'est ça, c'est ça, komona ba komona ba émission. Ba longa na ba biloko tout. Tozonga pala ba déontologie. Getty Samba yebi ke non na TV nga je mona papa ngo. Getty Samadé. Ah, ah, Getty aza aza akoma abakuku. Nayebi ke eh, je suis presse. Nayebi ke nga nde naza boye. So batie nga na TV non papa na uti télé clair, nga na uti télévision. Na nde la YouTube. Comme na zonga na zonga. So na teki ah na gagner moi plus eh, par rapport à TV 8h 8 de 8h à 16h 3000 francs na perdre. Donc moni ah na osala biloko bela beni moi 2000 moi 3000. Ça va mon frère Getty Samba, mon confrère. Na pesi yo mot de passe à Ali, je suis prêt toujours. Bon, merci Tomla Souka. Tokufela Jimmy Bokelo tomona suka tomoni bandeko mosusu ya presse basundolo babike eza matanga ya famille libota elfiki aya problème te Jimmy tosi tokundi ye mpe ya son âme batikaki kaka na conscience na bango na baremord na bango na vie que toboya kocontribue motu moko ya famille libota nayebi soki famille libota ya ndoki nayebi soki famille libota aza satana nayebi soki moto ya famille libota aza soki lelo boye likambo omoni nga meme na kote na bango so motu moko azwi problème na oya na otala ke a confrère na nga a consort na nga e na oya na nga nanu le reste je vais voir après mais na oya na nga nanu C'était tokomi na suka ya émission na biso ba internautes partout dans le monde. Tuteli bino bandi allez ba droit de réponse na on ba répondre ba yuma. Vraiment merci tokomi na suka ya émission na biso merci na yo je m'appelle deux trois personnes wana ezalaka na ba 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 retenir nini par rapport ya passage na émission. Bato ba retenir kaka nasengi no excuse pa papa Limsa mpo na déborde makasi. Voilà napesi mbote na ngai na la grande Sakina, napesi mbote na ngai grande H, napesi mbote na ngai na maman Hortense, napesi mbote na ngai na FM, mon vieux David Olito, doux de caractère. Famille Bota Londres, Australie, Espagne, famille Bota de partout. Nalingaka bino mingi, na kraka bino, na lova bino, donc boza ya ngai. Il a fallu na répondre parce que ba respect osila. Bato ka ba irsila ba ba valeur. Bato ka ba sila ba ba valeur. Bato ka ba belu ba ba valeur. Ba ebakata ba milo ba mama to ba ba valeur. On faut te protéger. Nga na linga te que non man mams asali effort ni akoma place akomi wana bino ba chroniqueur likolo ba esengo na bino ba vie na bino ya ba alingi kozala na bango. Ba vie na bino bo bo bende bo tirer na. Alingi kozala na bango. Na lingi azala po atala concurrence na ye Bellevue ndenge abeti ba KO de. Miso azala wana. Ah, obi. Alingi ye po azala po atala ndenge Bellevue concurrence ni awabete ba KO debout. Yo faut ozala wana na théâtre. Voilà maman le moto ayani na makambo ayani na kopo. Ya tika wana théâtre. Nga ba Bellevue ba moseka eh bango ba babendaka eza ba erreur. Comme moi tika na Bellevue ba moseka nana lisusu. Nde esalaki. Bango babendaka ye. Eh. J'aimerais Bella parler la fille qui dérange dit. La fille troublante. Eh, gros bébé ya na bino. Donc faut boya ko répondre nga po bino tini boza na banga mutu. Longola lunette wa ba ba. Nga kufa. Basi na longeli lunette na nga. Ye moko na longeli lunette na nga. E mambo sala. Longola na. Eh, lunette na longola na bato atala te ah longola na. C'est bien, comme la souris, émission, la vraiment merci na bino tout. Euh, Francine Noble, Noble, Francine Noble. Merci na nani mais the best, hein? The best, the best, the best, merci beaucoup. Getty Samba, Sambale, Getty. Nabwakaki ye mbongo mbongo libanga eza te. Euh, vraiment merci na bino tout. Ndeko mwasi komona eza libanga ya Pierre. Nani? Sarah Salou. Voilà Sarah Salou mpe azwi libanga na ye. Toza awa epai ya mon notre papa ya Maluma Koka Israël la référence. Vraiment merci tokomi na suka ya émission na biso. Tomonani na prochaine numéro. Bye. Bye. Jemima Ibele, gros bébé de la presse. la journaliste qu'il faut. Roger les combattants confirme depuis 8000 km. C'est pas pareil, Jemima Ibele. Toujours. Mbule ndenge kotambola kaka awa na micro libre oza libre loba ndenge olingi kasi kofinga te mpo Jemima Ibele alobi eh, awa eza masolo ya bato ya mayele 24 heures sur 24 heures s'abonner na yo okozwa ba information ndenge esengeli. Mwana mama ya biso na bino 24 heures ya information ya culture na biso kaka awa na micro libre epai ya Jemima Ibele.